Boko tobo ratete o. Abonnez-vous chez Edith Masikila TV, Makamba Sikeye, boko tobo ratete o. Bonjour, bonsoir, cher internet, balantu sur Edith Masikila TV, partout bozali, et si quand nous bozali, boko zali, bako ya kolanda vidéo, oyo, nzambalola amona bino pe abatele bino, wana pe si ba merci belé, ba bonjour, ba bonsoir, ba lo sako belé, ba respect belé, na bibi shima imona depuis Italie, talaka yo, ya watika aleki na ete, san yo mobulu, bazwa nyesu batika, ya vedir yonde makambo, na tena bunde si Sandra Muteta Delix, na mona Muteta lo kwa yo, tu Muteta la kaba makasi lo kwa yo, na mona te film moko très bien, liba kwa malamu na kuta na wana yoro pesande Sandra Muteta Delix, wana pesi ba merci ba mama ya on est ensemble, ya 4000 R, ya Union fait la force, ya de babor ba mama ba papa ne na pesi bino ba mbote na bino na pesi u groupe na biso wa etiapi ya ba conseil nous ba mbote na bino esika bozali nzambalola amona bino pe abatela bino loto ina liso na biso ndeko mwasi tozala ni na groupe moko na wa etiapi conseil nous ezaka ya ba jeune groupe ane bandi na 30 ti na 39 ans wa za 40 azana groupe ando azana sa 30 azaka na groupe wana te toza plus de 50 personnes ezaka ke topesa na ba conseil na groupe wana so likambo ezali to lobaka to partager o muninga zangi tant moko loba yo o capter o zwipe ba idée na ndenge ezala kaka ne tozala pe na ba union fait la force ba chaque fois ndeti par exemple na bwaka pe ba vidéo ya baninga na kati ya groupe wana likambo moko ezali sujet moko ezali to partager entre nous. Mais ya basi la o ba fali ona totia ngo te parce que on eza ba vina bango to linga ko to minute to linga ke vidéo moko eza na console li solo moko ke to moni pe biso na kati na biso to lobeli yango ke mabe boy yango na zwa mo ba vidéo ya bandeko basali ya malamu na kamati na bwaki na kati ya groupe to zela pe na dernièrement ya vidéo d'auteur na biso le baki na site ya papa kaza soki na bosanité na zwa mo pe na boka na groupe na biso to zala na conseil nous to lobi pe mutu na mutu pa pesi ba idée na par rapport makambo docteur na lobaka une fois pe fois ya mama na déjà lambaka biloko atiaka soki ki bimoko soki onja soki na bosini kombo na zaka loka ba onja boy na boki on pe na groupe to débattre pété nga na konga ndezi nga na ngola na tika na komona ote na yebi ngo pété ouais ba mesusu bazali kuna na groupe ba yebi ba mesusu ba yebi ngo te ba débat bon yango to débattre kuna to débattre entre nous ba mate ape ya ndeti mama ya jote ya mate ya baso balinga mibala batu na bwaka ngo pe kuna to pesa ni pe ba conseil entre biso poko na ba debe zala makasi kuna ba deba bana wana ba YouTube ta par kanga mna na YouTube kuna bana na YouTube te mais to eza makamba deba kaka entre nous ya ba vie ndenge moi subie mobali makambo ka ndenge tambolaka na mokili. Maman Bijou a l'école qui n'est émission, je crois que vendredi nous avons pas un thème occupé na tika kika ba bon na ne se ya ko fonga même on a ba commentaire ba nous soit les ngamo na ni na vendredi na zalete parce que nous avons pas tellement occupé. Maman Congo pas l'école qui na ba noti ka ba commentaire mais na zaki vraiment tellement occupé. Ya maman Bijou pe e okuta ke na zupe téléphone fixe na zo sola na mutu mais na le kana oti ka ba commentaire na dimina ka volume na yo krapa te ke makambo ma Bijou alobaka samedi pe samedi nango na vandi na sali pe misala na bimaka foza na sali pe misala za ekutanga pe na musala ba video mso kutanga na musala na yepe tant na ye na osala ménage anda kuna lembaka kwa tellement samedi yango makasi dimanche ntan na sisi pe misala zui na bamba mina na canapé tellement na za notification ya chaîne ya ma Bijou na moni notification eyelinga aza na première na yoka ekuti makambo lobana na groupe nozo landa tellement za tellement za makambo groupe te ajela za talo bayange dit visibilité nazo landa nanu makambo lisolo ya ma Bijou nazo landa tongo pembeni na nga na yoka oyo ye azoloba makambo so ma Bijou loba ke yoka ki so RP comme ke na yoka posa na ba commentaire na télé pe ba commentaire ti ndenga c'est ça qui histoire na ye tant ma Bijou sisi na kamati lisolo ma Bijou na bwa kyango na groupe na biso tant ka na bwa ki na biso ba mi na bwa ki te manga sexa na bato
so ba lobi likambo so na sexuel on appelle likambo za ngo certes mais na o contredire le capo to ke na ba débat mulai na boaki bijou pardon na boaki video ya ma bijou na groupe na biso ta boaki on na groupe wana mutu no sakenda tale après ba 50 be ba 1 heure boy bato nyonso bakomi koya kodeki bakomi koya koloba koyiba makasa boy kaba mutu nyonso alobaki ya koloba toza moninga mo passe na groupe Dieu m'attend parler na yebi ete to ce ka aboki pe voice na conseil na pesi na yo kaka mais na yebi la fille ngata na boaki ki video wana yeba mi yeba magaze bo yo ka conseil la fille alandinga na privé oye dit yo lobi bongo pona nini alobi lololo makambebele sikote manga aza ja ko répondre vraiment batute na zapango na tiki onke eleki ka bon namoni akomelinga su audio mususu na zupe su na zapango namoni ayo obenga na tika na ona yamba ye première fois benga na yamba te deuxième fois pe benga mais troisième fois be dit si te pe yamba ngai neko yamba ye asobi edit moni video boaki eza na mabete za bien conseil pour na biso nyonso mais nga makambo yo esama na vie na nga na makambo yo oya lisolo wana esama pe na vie na nga abani ko rencontrer nga lisolo ya vie na etolanda abitanga azali na kin azali ndeza ka fi nyonso ba yeko sente aboti pe mwana ye alongwe kin akamati atiki mwana pa mama bango nde pe ka chance yeko tomber a en Europe tanga Europe ayeko vanda na foyer bazali pe na ba fille ebele fille mo suko na foyer na bango ayaka chaque fois mona ba sac à marque ba montre penda ba relax na aucun na magasin okuti ngo cher mais fille na yaka nango so inde ti sac à marque MK boke na la fête beaucoup tu ba 350 au moins ya oteke bino ba 120 ou même un peu 100 euros abi ba somba ayaka na bilamba so inde ti lamba na jare za 15 euros ya oteke ba 7 euros msupe 5 euros ba ensemble fille wana yaka na biloko moko so abimi na bango boya na toke na magasin ba kena magasin ba keso pe na la fête feza abolingi ba saki nini apointe bango mutu na tobi ngala ni marko ngala linga marko abi to koma bana ba saki ebele parce que to banda ko somba ngo moins cher yeba pe to za ba foye ba bongo na biso ezoleka to banda ko somba ba saki na moins cher pa ndeko na to zaki ne pika na foye za pe ka demander d'asile ko ya biso abi ko so toke na la fête to kankan to biloko to yeki na abi c'est un problème te bon ça da abi c'est un problème te bon ça déjà ba bongo parce que ton oye na ngo bo pesi biso ba bon abi to yeba te biloko na soki so kango wapi me ya kosa biso ke ndeko na mutu ateka ngo abi le kape mikolo to moni pe ayena ba biloko biso to kende ko pona na magasin ayena ngo tanga ye nango bongo to vous pe ba bongo to pesi parce que ya na mingi mi ba début à moi parce que bongo soki leki to kamati to pesi na bande ko sombela pe mwana nga ya mobile atika na Afrique bilamba emsu na za posa basket boye kinanga boye pona mwana mwana seli mwana carton na mbongo ya ba demander bazile zoleka na kamati na seli carton na tinde mama biso na Afrique mo so to vanda ka boende kona bande yo tekela biso biloko afonga melingaye abiyaya vie parti au courageuse soko lali balali yo talanga la kenda na ba magasin na kenda ta bato ba changer na koyiba kombo abinga kenda na magasin na bendi to na bendi na yena ngo abinde za bena sesa boutique pa na biso na Afrique ndeza bona zo tonga na Afrique ndeka na kenda ko benda boende na zo benda na otekela bato boye o mama so na salongo carton mbala moko Afrique nazo tonga kala ba mpongo nyoso nazo tonga fio na vandi abi ya kato kenda ko bendaka ko yiba te ataba tunde mabe na mokindo to komo komisa no sens elo reza ko yiba mende kwa bongo mlongo ko bitoke ko benda ya quartier pe kune koma ko doda bozwaje alobi tokenda ko benda tokoma oke ko benda baze kiri bakenda ko benda ba biloko na magasin bila fille pa talaka ba conseil ma ba kamati pa kamati akoti azwije ayebele abina nge dit to banda ko kende ko benda tozo benda
Nde pas sunga te na zui mobali. Na bandi pe robota makambo pe anini esila na ona ya mukande simba te na zo mobali na bandi pe robota. Na mobali na ngapa yebi ke nga na kenda na magasin ko kinde ko benda. Mobali na ko mona lati kitoko na kenda na magasin na kenda nini ko benda. Na baninga ni presque bisusu na foyer to kota ke kire to kenda ko benda to kenda kaka ko benda na boti mwana nga liboso. Mwana ali boso biloko. Abi mwana so bo moni ka batun so balula mwana ngai. Mwana okitoko alataka kitoko mwana oboy. Ndiko ni na kenda ka magasin ko benda biloko. Abi to kena baninga na to ke ko benda kana bendela pe mobali na ngabe ngape na zui ide na komosa ba carton kendaga Afrique. Tina nde pe na yeko fungosa boutique boutique na nga na Afrique ozwa ta ideta atindele nga ba photo abi ba sac ya marque nyonso ezaki na boutique na ngai abi ba poudre nini o MAC ya Sephora ko tukoloba te ba parfum ki koku to monela magasin wana abi biso to longa biso na mboka tozali to ke na mboka mosusu to ke benda. Abi to futa kabati ke penza to ke mboka na to ke benda. Bakanga kabiso pete. Abi na yo bota bana na nga misatu. Bana aso moni bango na rolata. Ozwa idete. Na kenda ka ko bendela bana nga moko na lata kano na kenda bina. Mama biso na Afrique ba lata ka bien. Mwana nga ona tika na Afrique ya mobali. Pona boti 4 garçons pa ona tika na Afrique ana putu na 3 garçons nga. Abi mwana nga Afrique so moni batunu so kwa poto eza bien tala mwana kingandi alataka kitoko. Abi mwana nga lataka nde mona bana oya bazali na alataka kitoko marque mwana nga lataka marque. Na kenda pa ko zwa pa attention na bini kwa na babendela ka mwana na babendela ka mwana na zwa pa attention ya ko benda kana bendela mwana ngai ko yiba te bota batunde bazwa mabe ba pakola mafuta ko yiba balongola ko yiba komisa ko benda abis na zwa pa attention ya ko bendela mwana na bende mwana nga lataka basket no se bimana mode o bana aba olata mwana nga zana ngona niveau kini abi mwana nganda za mwa pesa ba film supo se baya poto baya lokela bana bango a partir kini abi na kenda ko benda na benda kana sala boutique na komi pe ko na tongisa pe premier niveau na ngai abi so na otinda ba carton tala ba carton ebele ma papa ba saki ba nini ba parfum de ba parfum na kendaka na tindaka na Afrique boutique na nga o sepela nango o ko sepela na boutique na nga na Afrique ba parfum mafuta na biso batekaka ya ba mindele na ba magasin ba Carrefour na nyonso wana to sangisa nga na kiparate nyonso to sangisi boutique na nga munene bilamba ba biloka maquillage ba mafuta mapapa boye nyonso wana yanga moko likoni na kenda ko benda ba biloko nyonso eza yanga moko boutique na tala munene ba bamba kombo na le ba kombo parce que tozani na groupe moko na otape ba voice inte parce ba ta ki songi mboye ba inte boye ba kombo ta mono te me da capta voix na binte to benda rabona baninga to benga mutu na mutu osa ba business na part binte tinga yebi batu na groupe bon pe na eko teke bino ba bilamba moins cher bon ane tozo koti sakara tout fait nombre abina yobota bana nga misatu mobali nga pa yebi ke na ba magasin ko benda to landa lisolo oya na magasin ko benda binza pe osunga nde to vanda na mobali na nga biso na ba biloko ndako ba sani ba cuillère ba fourchette ba couteau tout okenda ko be abinga nde tinga pona sa ata ba course ko lo ba sala ka ba course a olia ba la viselle onyoso biso na bina kota lide na ko mema ngota 4 ata 5
Abi yo ko mapeke akomi na zemi susu ya mwana. Akomi su na zemi. Ta akomi na zemi ne komi na 3 mois kesa pe ko grafe ba bise moi sabi nde na sepela. Abi mama nde na ko bendela mwana nga biloko. Abi akoma pe tamba bise ka mwana masa koma pe ko benda biloko akomi pe ko benda biloko akomi pe ko benda biloko. Abendela mwana mwasi biloko. Abi mwana akoma tala na biloko ebele wana kuna abotani te. Wana kutuna akoma ata na 5 mois te. Abi ye ko arriver ke ba yo pesa biso invitation ngala mobali nanga tokende mariage ko limude pusanaki. Na bino santeni. Na mwa malilo fona lokaka elamba moko etiki nga libumu na veste na teliko. Abi na mukolo apena nzamba oyo kangai na zalaki na mbongo na ngana na kende magasin na ko taka koma magasin te po bat boyiba kabino pe boke kokuta na magasin wana basa donde basala fio. Abi na kena magasin wana na moni pe lamba mbongo ngoyo posa na somba ezata bitika na benda kaka. Se bende ba benda ka se pa longola ka papier na kati biende se pa longola ke lokwa ne ganga ndwindu biende ngala yo to yebite akomi kan banda pona bima boy egange ndwindu alarme bando ganga abi fia biwe asini make yo kande baloba kanona 9 jours a muyibi jour moko ya propriétaire. Abi fi asili maina makila batunesu bakumotala batala boye bamoni elamba pana elamba kutota apa elamba lingala ta fete do abenda kisu eloko akobenda kuna abendi plus de ceux qui 3 b 4 elamba boye garde corps ana azongisi maman essaye ka discussion ta misu makasi na garde ko so pe gérer magasin a ote sika zaki amona ki dane su ndenge ile ka ote sika zaki ayi se pesa bilamba na tika kende la fille a kei soni na magasin bi na ozonga soko benda ate abebe baningane esika kende kuna bakanginga te bakangi ondeni abina yebite na blongole baba bloke bi na yebite so na bosa na kine ilamba moko na comprendre te. Mais bota mukolo magasin tanga bimi ayebisinga na kende na ngai nazonga nanga abi abo baninga abo ozana chance abi moyete ayebo betela mobile ne lisolo tala kende boye ta makambu na kutena ozana chance tala mibali bazanga ba concert opesa basi na bango olata na bilamba ki moyibi yango totika complexe na vie mutu mususu omona aole nini Jeep a kano. Njo ezango pe ki muyiba na bimisa ba Jeep. Omona la takakano. Ezango ki muyibi. Tolongo la complexe. Omoni chinois da facilita mutu. So omoni a 10 euros kokate. Marcha bimisi à 5 euros. Chinois pa yana mokili ko afukamisa aboma complexe. Oma mutu mwa lati bona la complexe pana ezala sute za makamba kala. Chinois tanga ya fuka misi complexe abomi yango. Na oto tika kwa envie akabato. Mwe mutu ayati mabodi moko so ande mtake ko yiba nango. Msu yokutu na 5 euros no kena marché simpe bodi e vandi penzoto. Tolongo la complexe tolonga kwa envie bato. Fena yo ebisa mobile na ozana chance mutango wakamati atiki yo okende na obongo ba vandi boys ezaki vendredi samedi pe mukola fete alati ne pe lambango bien o akende ko benda kuna lati ngo bien akene pe fete bake fete pe babini ndenge za kanjo lati no pe lamba ya ko yiba okenda fete batebelo mo ya ka olulu na fete ka nzo kabila mabalata ya ko yiba kiko yiba le même jour yo poke kuna ko lula ko lula elo ka mutu lula onde na sensa malamu na sensa mabete koma na sepe pa na casquette a Levis nzambe so azuinga azumbongo ngape na osomba mais zate ke okendo ko
o lula na ndanga be ngape ifoka kana somba casquette wana ngape ifoka kana sombe loko wana bonde ko mi sumu ko mabesa tata nzambe mo ko sepela na ngote wana ko mi sumu ko lula na ndenga malamu po mutu so to adapta ka pa mutu o moins muninga a concorder loko mo bon ngape fona concorder bon eza ndenga mabete na ndenga mabete. Mais si vous commission la ndenga mabona de koma lisumu pa nzambe ake fete ne lambane o akende ko benda kuna eti muyibi ake na wape fete ye moko mutabisenga masolo yo ndenga bisenga dit loba na vraiment mais condition ka kotanga kombo na ngate parce que to zani groupe mon conseil non ele ki na ba kepe feti ba epe dimanche ndeza la ka fatigue ba lali ala mo ki pa lambeli bana ne ya lamb nyonso bien ba na dimanche na buta dimanche pe ba lali na ba na mobali na ye bien ba la mo ka da ye baka ngeza ka ezaki na 0h30 ki di bumu pasi posa ko suba sa pipi abili bumu nde ba ndo so akeka na toeta sa pipi bo yoki mboma yoki bimle mbum makila bimele mbu abengi mobali na ye mobali na la moki mbala moko babengi ba pompier bakenda te bakena hôpital izemi 4 mois ke 5 mois zemi bimate bimi sexe batali pe abwe mwana la semaine sexe mwana mwasi zemi longwe ye kolongwa abi yeba na porto ba monsieur ba na porto tout est possible na porto so ça zemi ba regardons nzamba za nzambe we mayila ba docteur na to tira ki na porto nzambe tout est possible so ça na Afrique mais mutakufi na porto mutabiki poza na porto po nzambe mutalinga ka bika ozeme a 5 mois na porte koko bimate ba kosala nini fi wana zeme bimi mbum zemi a 4 mois ke 5 mois mwana mwasi fi azaka na 4 garçons moi moko aza na Afrique na 3 baboti awa ayo kozwa zemi na ya mwana mwasi 5e zemi na ye ya mwana mwasi abizemi bimi ya 5 mois ayo apeseka bakisi ba antibiotique ndeka kezala kande ezala kaka mati aye ozonga ndako avanda bien nzambe nina umteseli mwana hapa mwasi soka abi so na koti na chambre biloko na bendela kolela abi mwana hapa ya soka zalaki pe ya so na boteke alingaka zala princesse moko penza boyenga bo imaginer te boyenga ta ko imaginer te eleki abi ba vanda ka boye moko aotika pe obenda te ke ko benda lisusu makasi wana ikomisiko tango abi biloko ono sa mwana mwasi so na zu mususu na obendele mususu nyonso na sangisango ekende Afrique mama tene ta tombola liboso portail na biso azoki akesu ko bendela baninga nde ba mesana ko benda akesu ko benda kamati avimbisi carton po ekende Afrique azupe biloko asombeli pe mwana so ambala za na Afrique amemi ayemo ko suba vanda ka boye babengi ya telefone mwana kende ko bindeka mwana beta ka bali akebeta bali mwana kwei bamemi na hôpital esengi makile bandi ko bima mwana ya mobali mwana 14 ans makile bandi ko bima mwana monoko hémorragie à 4 esali mwana kufaka te mwana kufi na fabi non na komo mona ngo komi trop c'est trop abika abe ayebisi mama na bango atanga na otolongwa zeme 5 mois boye mwana su kuna utu kokufa amoni ko makambe komo olanda ina mbala moko akomona ngo trop c'est trop mama bango lokele ba pasteur kuna ba sambela basala ka ba prière ndeka to koma ke uzana pasteur mo na Afrique ba pasteur ba yeba na bango te parce que yeba ni azali tanta olelo libumu na se obi a gêner pona yo
a pasteur au kanjamba o fongo la misu siko ba komo sambla pe pona ba komo sambla pona a pe a kenda ne pe église na pasteur na ba on va pas pasteur ya ne sika asala mo église ne na kati ndako asoyi na pasteur wana pe nzamba lobeli ye kaka ndezala ka mama wana likambo ko loba likambo ko sala ko loba abi mama na papa na likambo te abi ok d'accord kende na okasi na ndako de pasteur wana ti pasteur na bango awa ya Europe a ti kali ba gêner prier azo gêner pour na la fille nzamba la kisi pasteur na bango wana mundele moko azo benda la fille habitande na lali pasteur pe lobi na ngonde ezalaka abengi sœur talande na lali na loti boy na moni boy nzamba wala kisanga boy mundele moko abengi pasteur mundele azo benda ngai na ndenge ni abi to sambela kaka basambeli la fille pa kamata kebisa mobali na kati ndako tala pasteur boy ndenge alobi na nga makambo boy abi ko ba un bon moment ke makambo nange au marché le soute na boutique kuna biloko ezokende soute na Afrique makambo ezo marché soute na comprendre soute mobali na nga sala kame musapa mobali koma mwa kilo mbala bakomo lokela ka ba problème pa ba collègue na ye makambo ebele kaka pasteur abi boy ozali chaque fois pasteur ke na mama so ozali likambo loba pa na nga loba ko hésiter te nga za papa na molimo na ko loba pa mutu te o loba pa na ngai la fille comme ça je courage ke koluka pasteur akomo expliquer pasteur ndenga utaka kini ndenga yaka bakutena baninga ande bakoma ko benda biloko na ba magasin bakoma ko benda biloko na ba magasin a expliquer pasteur abiwe ngelo ko etina ka pa nzamba oloba nka foto kendi na yo tina magasin na oya suka ota ko kende wana mutu wana albano tika o kende tika ki o kende na ndenga malamu tika ki o kende na ndenga mabe foto kende kaka kuna ok ko sola na mutu wana eloko nzamba wala aloba nka foto kende kaka kuna pasa azo lendisa ka la fille nde ka kezara nde ezalaka ti ba yoko musuba yoko yoka la pena pasa fo ba kende na magasin wana na ko tan kwa magasin te po botika oya ko yiba ki ko kuta na magasin ke kuta na patron soki na gérant magasin na yeba mona ba kumfio amona ke chance bakutana papa na biso ka batu mundu batema na magasin solo na ye papa no taboye ko benga gérant na passer solo kala passer bi pardon penza a expliquer tout ça alors que problème était papa na pe mutu mundu akei benga gérant la temps moi la fille na porte gérant na bandu ko seka la fille abandi ko seka la fille tiake bakwe koti sa wana ndenga sima nde bakota na ba magasin na ba bilamba bakoti bavandi na bureau na bango ka esika ka bavanda na kati ya magasin passer akomi ko azui parole akomi ko loba pa gérant na ti la fille passing limbisa nga tala makambo na kuta na ngo boye gérant na bise ngala na problème no tenga ko limbisa na ko limbisa me obandi ko yiba na magasin nga lelo te atangele badati na biloko abanda ko yiba bina bande na ko mona bino boyaka atangele nde bazalaka fille azui malili na nzoto abina mona na abino mukolo wana nde ezalaka fale kutozwa nde yo mutabiki so eza mama na bino préa mingi sikoyo te mo préaka te po na bana na yo yango tozwaki oyo aza na libumu na mwana na yo aza na Afrique ayebise penza abi mokolo magasin na bisa fille wana abi omoni ba magasin nyonso eza batu bazobundela ngo makasi mutu mosusu akenda kopesa abi oyebi Lyon abi wifi ya fait abi na ebi Lyon mutu mosusu akenda kopesa Lyon bisou poazwa nyonso yaza nango abi omi ba souri ba puku mutu mosusu puku
yo yo mona puku to bi munoko puku te me amitika ne puku amela ke libele botala manzota malili nde fia na wabeta lisolo mamagazo tokenda kokota bomona magaza munene eza na Afrique ezali awe ezali bakolo nango boyebi te ni basala ni basema me biso tokenda ka kuna okebenda ki moyibi to changer ngo kombo mabe to komo latisa ngo elamba mabe to komo pakola ngo mafuta mabe to komo pakola ngo makeup. La fille mukolo magaza ebisi Ume batu nyosu baza mususu omoni ndengo yola otara mutu na ore wewe nyoka akoma ore na la fille mjoto malili na pasteur abivino bokoza boyibi na bino lelo bakangi bino te bakangi bino te me biso to ebe loko ni bino boma tozo ba perte makasi to ebe loko ni to bénéfice abi kolo magazana mutazo loba ne bongo abi mutu musu te sala nzoto malili abi yondo za bongo supporter lion o supporter lion pesa ke biso o supporter souris amela ko mabele abi oko supporter ko lala na nyoka lokola ore abi ndengo zano niang bino bomo ya ka libanda beba mbao nde boninga libanda olinga osanga nzoto na ye bomo ya bamindelo bana ba science na baona ba makampu na nga mabe hey nzambe maabido nzamba pambolo poso obeteli solo tenga paningala ba yeba na makampu te so pena tinda ki ba vina partager ba video ba ninga yango foko partager kama malamu moni o partager boke partager na ba ninga ezalaka bien. Faut qu'on partage la vidéo à maninga. Si on a partagé la vidéo, tu n'as pas yeba te moninga to salani na groupe moko nzora ta makamba à vivre na vie na ye na poto o ezate na Afrique mais na poto. Abi oko koka. Abi bo envia te musubisu mtwa. Mundana abi musubisu to envia abi no bolala na kimia. Biso tolala na kimete abetele na date tant ba ekozwa mwana na libumu abezaki jour boy na 0h boy abi yo pe comme pe ata ona suka parce que yibi biso ebele na magasin oyo abo yibi biso ma ebele parce que zaki pe ata ona suka ila bezaki tango no ya suka oyibi biso ebele na magasin oyibi biso ebele oyibi biso a trop et comment est-ce que tant on a suka abi pesa mama abino merci to koki ta travers mama abino mais yo to koki bana na parce que yo posa la vie de prière te dato lembisa yo tala niveau yo na loba kaya ya to sombelo ko na magasin za mbongo na biso moko ezani les sens fait merci mais faut ko stambela kaka ya tala ba mbongo bat ba oke ko benda biloko na ba magasin ba oke ko tika na Afrique biso pe omona to somuta sombine ka latine bongo njoke la eloko kimoyibi botala makambo abi na atangela nga koma magasin ko tanga te po bataki muyibi so ba konje ko yiboke ko kuta na magasin bon mukwa magasin bon aki ko melisa bino boke ko melata so mabela ba mbu so banino ba mbo ba mela bino mabele po c'est trop batu ba ote ne ba passer batu ba ote ya yo ge yibe loka ba ya muninga ependa za bon yo lala na ndaku na ya lala kati yo kuna ba nyoka soki akoma nyoka komo ore na ye nga ngo na ndaku na nga wezo ekala mona ta fuma pa mala banga kampesi na banga ka bosi ko pourquoi melanga lo bango bébé na nga ba kambeye pourquoi que melanga mbeye pardon badi mokileza ko beba la fille bisinga kolo magazine ta vandi si biso na pasteur na nga zo ba makambo yo ai biso to envia bino makasi oyo ko somba boye tobi félicitations pena bato ba ko somba boye na mo muke ba ozo boye ko somba boye to envia bino makasi
mais bino so bo envie o biso to zana mokili pasteur ayebisi mundela na papa osamba abinga asambelaka na église na biso abinga assemble na église na biso pasteur asande tate ya moto yeba da so oza na sentiment loko na po bima passe moto ana ayebisi na la fille ayebisi la fille ko continuer soute o kuta na ngai mutu mosusu ayo kozwa yo ka yepa mema esika tokenda po ate moza na poso sa ba boutique na yo osala onsko ya monene lokola biso mutu mosusu ayo kozwa yo a faire découvrir yo o yemo pa vivre bata mutama bazali ya yende eza par exemple bato au moins mutu mosusu azala sida ayi bazala sida mais a panjango bato nyoso bazana ba biso sokufa ke elungo baza bato bongo bango nyoso bakufa ke elungo abi mutu mosusu ko okuta na magazine na ye tellement bo sala bongo ba yo pe ya ko mona o ngala monaka faire attention totika ko tuna totika ko landa soka tuna ne muninga ona foyer te osala kande nyoso biloko mso makambo nyoso ezate telo ke bungisa mona 14 ans mwana 14 ans eza kuto zizemi asala ta jour moko tema da sensation nous aki na odana libumu mwana ngozo zela ya taka ya jour mo ba biso une semaine ozela mwana o pese da bolingo na abimite esala rapasi ba kosote esala rapasi son raisonner mwana 14 ans zemi à 5 mois au mois déjà comme ko baluka libumu mo ba nyinyo ne sala ko ba michupa mwana ko baluka libumu mwana longi okabe poani bisengwa mokili mama ya préféré na lati levisi na chaque jour na sokola yango kenda ko bendaka nakenda ko benda ba magasin ba melisanga ni dame ni pourquoi on me lambe pardon ma on dit nga mama biso so amoni puku na ndako la biso wala ko benga ba yala biso ngubani no biso ada insecte abamba linga ko mona bakote ngamo penda so batan pese so na moni pese sala nga ba jar de poule so wa biso ni lion za na tewe nya o pese biso pardon na mela nga ma ya lobo na kime kena ke miliki ya kilo na ba difficulté omeni pamboli mama isa ozana 8e soki 8e niveau soki 4e niveau ezali pambo no babe ya na escalier supporter elio na ascenseur mbangu mama pema to sosola o mona ka mutu azala ngwebele azala ngo soki ndeni tala makamba bi mundele mutayebise komba magazon na bakobanga ta ko kesumbela ta bala abilamba kuna na komi ko banga magazin wana abi kolo magazin mutazo vandi sebisi so ba biso pesa lion bisou lion da ta soko pesa bisou nzambe pekisa bata kamera na bona boy bona nzela na ngai o mona ezaki to kote ngape tema oyo betela liso ngape na tuni mama siko boutique yango sa na Afrique premier niveau no sa na Afrique ndena me te diti boutique ezo continue kana koma ko sumba biloko na mbona amona otinda ngai na ozanyo sezaki na kata kimuyibe ya boss wona na kamati na kabe on bwana ndenga ya pesa ke conseil o kabe si mo bandeli vino à 0 ndako wana bande ko tongisa na mbonga kimuyibi ya ko benda pardon na mbonga kimuyibi na kamati na pesa ngata ba orphelin na moko bazwango ba commission so kindengeni wana selonga na yekuta na muto njoka me akenda ko pesa nyo bizu kata ba mi bale bazana na tolo te me bazana mpu kwa melaka ba mabele mokile zako beba lere grave ba ya to luka nzambe na ndenga solo to envie akate omoni chino longola bato ba complexe ebele chino longola bato ba complexe afuka misanga bomanga lali sango
So même mon ya sombi à 300 à 300 100 ezali. So pour mon yoza na 100 à 50 ezali, 50 au moins coquine on à 25 ezali. 25 pour mon coquine on ti ya ba 10 € ezali et lambo latina nzoto. Sac memi ba marcha ba komo bimisa ba sac bilamba ba body. To tika kwa viaka. Complexe ezala soute na mokilo, complexe a fukama lala, a vanda, a melama ya lala. Complexe ezala soute na moki. O complexe muninga, ezala na soute. Nga pa le banjambe merci parce que naza anti-complexe. Anti-convier. Na sepela na o naza nango. Tala la fille soka tunaka na ete moi soso azwa biloko apa ya otekela bango mais un sou makambo ezate auto perdre moi na 14 ans 14 ans du koni bisenga mokili ba pesi pe na badati ba pesi pe na badati moi na kufaka mukolobo ya kufaka na ndenge boy tolobenda ka moi na di mukolobo na ndenge boy bana bakenda kosela biso kuna ya moi na combien muta comment me ba mpuku boye po bato ba mela po ani mamolanda bisenga mokili isenga mokili ekoleka nango eza na tina te eza na sensité ekoleka vraiment makasi ekoleka ndeto bisenga mokili ndeto zabo ekoleka nyonso ekotikala nga banda petit frère na nga alanda nga sima banda akufa ko na ko moma mokili zanga sens mokili zanga tina na ko moma sous sens ya mokili te na ko moma ne suka normal na lata te na mona normal oyebi ndeti nga papa biso tan akufa na zala moya mokie makasi Siko autant mon petit frère na siko yo kufa wana dana koli siko choc ya liwana et touchant makasi siko na kuma réaliser que liwa penze zalaka o nyoso na sa lelo lobi na kufa na benga mebembe elo onyo ona sana zaka esenga mokipo lo na lati bolo ba moninga editi ba moninga nani na moninga na lobi na perdre na kaka du koka pona lelo na sepe sa présent futur na nga na yebi na lute na ebite sika na nzamba okeko pesa akeko tsanga mama moya mokilo nene soka so moye ebimi pesa nga kanda na koma akako silika siko bakeko bwaka nga na moto ali felo pona bisenga mokilo kaka baya to bongwa to changer nyonso eza nanga moko pe ndena ese bino ba charge pour les stanga magasin la baki na okoton soute fiku tebise ito ko tete poani mto oke ko somba na oke ebenda na eloko to ko tete poani botala makambo ele kana mokilo mutu bomona kanga na mona ngade ti la fina ebe na groupe na yoka kama peso apesi azape na ba ida malama zape na ba ida malamu ya ba conseil malamu pa pita na groupe mo apela na yoki mais ndima te ke makambo ni se ko le kana vina makambo nous sélection na vine parcours nous sélection na vine ana poto to tika kolanda ka bato c'est pas na oza nango nga otezo lati chaînette soki ya sani ni baloba sanka ya yo mama ya yo papa o mamu ba mususo yo lingo njo wa mose ndaka kenda ko bendela bata théâtre be te ya bino moi c'est ndaka ke bendela bo mona la takitoko ayepe kolinga yo makasi nzoka ezelamba yaki moyibi ya kobenda ezelamba ya kobenda omona ezelamba ya kobenda to bongwa na mokile komi mabe l'air est grave plus que grave mokili déjà beba kala mokili déjà beba kala ebe bakasi kote me beba déjà kala to keba tokeba vraiment c'est pas na oza nango c'est pas na o nzamba pesi yo ndeza bwe bato o mwana mutu mosusu o mona lata kitoko otamba ba checha bien yo tamba otemi na arabi so ozela bis
Alors c'est nzambe pourquoi azaki na ate boyete na zela na bisi na ki kolanda bisenga mokilio na butu na lala rate na butu na lala kana nyoka na butu na kenda kopesa lio bizu na butu pourquoi ya en fait on yo envie bato na pas envie mokili kende wapi elo to lingi na mokili na mwana na to zwango te elo to lingi na mokili na mwana na to zwango te to sepena oto zanango to sepena oto zanango mamu latano na mbongo ne ya mabonza lelo na boma na 20 euros o so ko ki 50 na keso mbelo ko moko préfère latano na mbongo na mabonza ke okoma yango ebele na mbala moko ba mona yo pe kaka ngape fona ba sentir nga fona ke fete mo ba sentir nga mais avant kendo ke ko benda na eloko na magaza batu okena ko yiba sima ba o sentir na fete ni eloko ki mo yibi ba magaza comme bele en ligne pe ko somba tozana makela na biso na en ligne tozana Champs-Élysées en ligne oko sombo lati pe ya cher pété olati po bimi bia profika to bombi nzoto na li felo so pe to zala bi mbaso to zala bi mbate to yebi to ba mitala na ka biso ne soboy o mona likola obomba ka nzoto onika batu ba mona yo onika batu ba mona yo pe kaka yo pe kako lingi yo pe kako yebana yo pe kako sala boy yo pe kako pusa boy eza nango mabete faut la propreté za bien mais kende na ona ndenge sengeli na ndenge sengeli propreté za mabete eza bien makasi ngapela linga batu bazala propre na linga batu bazala pe propre makasi mais kende na ona ndenge sengeli soso alia keloko ekoki na mongongo na ye soso alia keloko ekoki na mongongo na ye eza te ke oliaka kotonda lilobi te ke lobi pe sunzali ozala elo to bosa na ngwana lobi pe njalo olia ka pona intérêt lelo ya ozanzala makasi olia mais lobi po ebite ke nzala pe rozala surtout ba mama to zana bana to tika molimo oyo la fille ayebisi baninga expliquer baninga na ye botala mokolo magaze kinganda lobi na ngabo ya zongi seninga boya poseninga boy tuna baninga réponse ba PC biso pe to otika mokolo ko komela biso te mano e komela biso te to profiter nzambe bango kutu na eba te prier na ko sela bango nze bolimbisa ngai eba te prier na ko sela bango mais nzambe ka sunga waza mato ya koyoka ayoka waza motema ko bomba to pekisa biso muto kumuyibi to waza mola za posa ke ko benda kaka kende ko benda mais tala conséquence komela muninga bainga ba ko tepe na lisanga akenda ko benda bakenda ko mela ke ba mbe kuna ba mpuku Mete mama banga sambe yango tang mama ya bino sambe la pona yo na bandeko na yo moko pe sambe la pona bana na yo muto sambe pona bana no azate foko sambe la pona bana tamo na ke beta ka balemba moko mona kwepo ani kon bila kele mabe ya mama elandi mona tina Afrique foko sambe la pona bana e ko sa pe papa muto asala mabe mama yebite bila ga mabe papa yekolanda mwana faut ressemble la faut kata balie wana nyoso yo mamozo yiba lelo ke ko benda lona magaze so mo na ke sango sane opekisa e non opekisa ete po mona ko zongi so mama yo po bande ko sala ngo ko kanisa tendo kenda yiba magaze ba ko magaze ba mona ko te ba mona ka surtout ko nzamba mono da tongo na makanisa oke ozoke ko benda biloko na batana magaze nzambe da mona otongo nzambe deja mona yo tongo bango mo pe bakolo magaze babi ba mona na bango bino to tika to changer loko so eza mabe to pakola ngo mafuta te kimuyibe eza kimuyibe kimboke changer ko kombo ko misa ko benda ne mutu siko esa eza elonge lisumu parce que ko yibe eza lisumu nde siko bolongo longo ko yiba bo komisa ko benda elonge lisumu non mabe ba pakola ngo mafuta te mabe tika la kama be mabe tika la kama be o mona mabe tika la kama be mabe za loka solo moko ozo kanga la chassin me bana ko bima kaka bana ko bima kaka ti e ko panza na partout
Oh mon, mabe zaka mabe to pakola mabe mafuta te. Mabe to pakola mafuta te. Sikonde to longoli komba ki muyibi to ke ba pesa on komba la code ko kene ko benda. Ko benda nde sukwela kisini ko benda nde za le sumu te. Ko yiba nde komi le sumu. Je suis désolé. Je suis vraiment désolé. Naza penza désolé. C'est que ce longoli mabe moko bolati sango lamba, bolati sango mafuta, bo pakoli ngo mafuta, bo pakoli ngo make-up, bo lati ma make-up mabe. Naza désolé. Nzamba lola pambola batu nyonso wa mona sala mabe continue pe ka osame po nzambe tanko ya etali yo wa mona sala mabe aza posa tika luka mosana nzambe moko ndoko tubela tika mabe. Tika penza mabe me mabe so ni pa botaka na Europe so emo ebimi mu pepe zala rate tandenge swaka na nzoto siko na lifelo plus que wana balobaka plus que wana mabe soki eza mabe etikala mabe balatisa yango elamba te mabe echangeaka te s'il te plaît mabe echangeaka te mabe ezaka mabe jamais kozwa mabe ke olatisa yango mafuta mabe okomisa yango be non mabe ezaka mabe otikala mabe tobongwa na bayaya tobongwa na batama magasin na bana babiloko na bango basimba bango bana basiansi na bango basina na ba impact na bango ta mutu ndeti nga banga na nga mpuko so na moni puko na kubamba ana tiki na kati na kapena emission na osala me yo zino mpuko amela kwa mbaye lo ba mwana nga muke ambaye nga na bana tema bana différence d'âge ndina bote différence d'âge ya bébé ko to na bote na me ko mesel bebo no yo kama bemoko tina yiko kateka nga moko tina yiko kateka nga mona kama besu ko ba zo mpuko awe Nzambe pekisa. Muta magaza bi ba nyoka ba lion ba pesa bango ba bijou. Nindelo bomona ka bana ba magazine ba bana ba boyina bango ba misu ba bani mutu munda ko sala magazine awa ekokufa nde tona mama mo wana ko ya biso magazine ekufa po ani bat ba defara mais ya banano ya batabiko ya ba faux blanc awa umela kesala ka boy bango bakena ba ko pesa ba bisou mutu munda omona ko na parce que yena yebina makambo wana te ya banga tele makam supo kenda bakanda ko pesa ba bisou baza bolingo baza bolingo na bango parce que na bamboka na butu petika bakenda ka bayeba na bango totika kwa envie totika ko landaka kwa envie deje fuka me lala ponge beba kala ukwa envie muninga po azana nini eloko yo moso posa ika obetika likelemba ya yo moko na ndako zobomba 1 euro o kakisa o kanisa 5 euro ano kesumba pe loko na muninga zango soko envie le poani jalousie pona nini tolongola jalousie tolonga kwa envie tolongola pe complexe ya kitoko te eza kitoko tata moke eza kitoko te tala fiyo makambo abetenge senga char de poule na nzoto ba magazo to kotaka okeboke olia bakingandi ba faux blanc so basangani baona bango ba teke loko umela kama basala ba magasin minene njo na mboka na ba kenda kopesa ba mpuko amela ba mabele yo yebi ya batu mwinde umela rate batu mwindu bazala ba moto mukie ba moto belongo ezala kati lelo eza pe ya batu mwindu musuto yebi pe biloko na bango basala ti lelo ezala nango kaka tobongwa na bayaya tobongwa na ba mama surtout biso muto za na bana yo sa mabe wana le biso mwana ke ko sala ngo opekisa ye ti tango oke ko benda na masulo bo beto na biso ya bana ba bilambo to lata mama kenda ko bendela biso tobongwa na to changer ba yaya ba mama to changer to sambela kate po to sambela kate po to komi décembre to sambela te po na posa sa likambo fo sambela kotika bana maboko nzambe tala fiyo ye awa me da ba kende ko doda ye mwana na Afrique likoni bisengwa mokili
au moins moninga to azana poto atonga étage na ye yo boko mu confier ngape funa tongi sa penza ngape funa sala kande mu mama mbangu pe madoze melama ya pio moi lipambo na yo ezala esali 30 ans ce que tanga make brûler ko brûler kaka kolanda lipambo la moninga te kolanda lipambo la moninga te he ya yo ezele umeli ekoko kaka ngonga ekoko kaka okongenga kaka wana pesi merci na ba maman nyose ya on est ensemble 4000 R aimez-nous conseillez-nous bino nyonso na pesi bino bambote soutenez-nous biso na bambote na pesi bambote ba maman nyonso na moni bibishi maimona depuis Italie bambote na azimi na ntasi depuis Paris bambote na dandine mandangi mwasi nzombe bambote na baby shitingi depuis tour bambote na mama na oui Chanel Salambi oza moto wa bwakisa makasi bwaka makaka pe kaka bambote na yo batu nyonso apesi bino bambote ba vrai na ngai bambote bo s'abonner bo partager bo liker bo zanga te ko liker bo partager vraiment vidéo et ko ça biso bien nzamba lola amona bino pe apambola bino na pesi ba joyeux anniversaire d'avance na mon pote ya depuis Italia ba joyeux anniversaire d'avance notaka biso bana avril kande boy meilleur mois de calendrier biso kande bongo toke na avril en bongo bientôt ba anniversaire d'année. Merci à tout le monde, merci à ma famille masikila ma pesi bino bambote ebele famille makangila bambote na bino ebele nzambe ya lola amona bino pe abate bino pesi Fanny Chikango depuis Congo bambote na ma belle sœur chérie bambote na Lorette Chikango bambote na yo nzamba lola amona bino pe abate na bino babi mutete la delix ton basuki sango bakenda na Sandra mutete la delix très forte lokola azate ba mi balete azaka yemoko umela tikalaka yubna linga ka bongo bakenda nango na caché mutete ya delix mwasa mobali na mère boss mwasa boss aza boss bakenda nango bongo umela na pesi mpote pa batu nyonso sa ozali bakola na pesi mpote ma petite Isidora Messia depuis Bella bambote na yo umela Bella précieuse depuis Lyon ya yo angwana bébé umela Maï depuis Lyon bambote na mima Maï depuis le bambote na bapesi Julia Makaya depuis Luanda bambote na yo mona Angola tongo mona Shekina tongo me condoléances na famille Mandangi ba to perdre papa Serif Mandangi arene kokaki yango atika kibiso ba courage na batons ba bana Shekina nyonso ba courage pose ki frana biso Shekina en fait bah courage na bien mbote, je vous aime beaucoup, bisous, je vous love grave. Voilà tout le monde peut Alpha Kalubi depuis le maman Lulu Tikala Kakayo, je vous aime beaucoup et bah bibino karande yonde makambo maman Lulu Tikala Kayo depuis Lyon. Bisous bye. Abonnez-vous chez Dit Masikela TV, Makamba Sikeye, boko to ratete o.